Nayebi te oyo eza bamission ya bafani na ye nyonso nyonso carré carré ata moko eleka moninga eza te. Biso biso carré lobaki ekozala eza bon. En fait, totambolaka mpe toyokaka bafani na banzela, toza na baza na ndenge bango bazwaka makambo. Oyokaka mpe okendaka mpe bafete, oyokaka. Roulage eleka ya mado, ya mado eleka roulage, zikide eleka tengama, nyonso ya banani, nyonso wana eza ya banani. Ya bino. Ome nyonso ya biso moko. Ata moko. Banzembo ya biso moko, donc eleka oyo nzembo wana, eleka nzembo wana, kasi biso kaka. Voilà, chaque chose à son temps. Et ben, c'est le temps de l'émission News des Queens avec moi, Betty Massengou, la journaliste internationale et professionnelle sur Libanga TV, Libanga TV nde makambo. Donc, abonnez-vous massivement sur Libanga TV, vous ne serez jamais déçus. Voilà, je suis là pour vous servir comme d'habitude, hein. Vous le savez bien que cette émission, c'est une émission socio-culturelle, une émission qui fait la promotion de la culture congolaise, une émission qui reçoit tout le monde, hein, donc toute tendance confondue. Et la porte est grandement ouverte pour tout le monde. Vous voulez passer à cette émission, n'hésitez pas, contactez Betty Massengou sur le numéro qui est affiché devant vos écrans, plus 243 89 95 32 0 48. Même sur WhatsApp, en tout cas, je suis disponible pour vous recevoir. Salutations déjà papa Dav Moubama et papa de Joyce Davlin, l'ingénieur Dav Moubama. Salutations aussi à celle qu'on appelle Alerie Kapinga Balobi, ye mingi mingi azalaka pembeni ya ba mama Betty Masengu. Ah, donc balobi toujours formé kaka eza na cadre ya fondation Betty Masengu ko apprendre na bato un métier mpe tolakisaka mpona lobaka Betty Masengu aza wana mpona koformer aussi bajournaliste. Libanga TV eza wana mpona koformer bajournaliste. Bosabone ebele na Libanga TV Africa Promo 243 et puis na Canal Future One. Salutations déjà à la joie Amado Pichuna, ma belle Wumela Zala Zala, Serge Julie Mindele et bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakissa. Pour ce faire, aujourd'hui, je reçois pour vous Kenyena Mbonda, hein, balobi, je l'aime beaucoup parce qu'il fait bien son travail, hein, sur Maestro Fabregas, le métier noir. Je pense que vous la même émission dans la Maestro, bosepela nango, mais lelo ya Kenyena Mbonda po sujet tobeta eza kaka sujet oyo actualité, makambo etali mpe collègue na ye mpe abetaka na Ngonda, Ali Ngonda. Et en plus de cela, vie oyo bango baartiste bavivaka na kati ya baorchestre ezalaka ndeni. Mpo News de Kin, c'est une émission nga nalobaka, elobelaka bino. Donc nabengaka yango une émission pas comme les autres, une émission différente. Awa bando oyeba face B ya baartiste tout, ndenge nini bavivaka ainsi que mosala na bango ndenge nini etambolaka. Voilà, déjà je ne vais pas beaucoup parler parce que je suis déjà avec mon invité Kenyena Mbonda. Bonjour, bonne santé. Voilà, naomonaka ça va, donc santé kitoko. Kenya na Mbonda toujours propre, balobi pembeni na maestro Fabregas. Ye kuta azalaka, donc ata tokutani boye, émission mbala moko. Kilos Gojara Chiletro. Esi na mbote. Wana nde bani. Wana wana kombo ya kombo Nzambe asali mikolo ya Sofabo. Ah bon? Eye na album mpe sika, bakombo ya sika, trop d'album, trop de nzembo, trop de départ. Wana baobenga mikolo Kilos Gojarachi de trop. Ah, ben otanga yango te pendant eleki makasi. Voilà, c'est l'ambiance, hein. Séjour na ye na Paris. Na Paris, hein, ok. Alingi osala baclip mona banzembo otelema bavumela bien. Bato baapprécie, donc bato bamoni ke ntango atie Fabrice Mwana na TV, bakomi basuivre baclip bapropre, bazwaki page mpe bakokaki te. Babi non, nyonso fa bato baclip wana, banzembo oyo, banzembo etikali eza kitoko, atana mpe baclip yango. Azwaki avion, akendeki nanu. Tosalaka baboulot mpona bafan club, donc yango akendeki nanu Europe, basala tour, apo batour, bazonga mpona Abidjan. Voilà. Totala concert na Abidjan, Villa Nova. Voilà, bon séjour, hein, à vous, Maestro Fabregas, depuis Paris. En tout cas, ici, comme on a la joie Mado Pichou, dans la carte à Paris, voilà, la France, l'hymne national. Et donc, on doit Kamager. Voilà. Mais pourquoi les départs na kati ya Villa Nova? Trop de départs. Surtout qu'en 2019, oyo, bato balongwe na Villa Nova, nayebi te tokokota mwata na journal, hein. Journal mpe page ekokota. Eza nini? Mpona kokende lo te, likambo départ, départ ezalaka déjà. Biso mpe tokoti musique, tolongaka bisika towutasi. Donc mpona départ esala nango mpasi te, mpo wana baza bacollègue, baza bafrère. Bisika bake, baosala mpe kaka baboulot bien. Ozalaki mwana nyonso oyo amonaka boulot, akomi, akoli, nini, en fait akobima na parler, asala vie na ye. Papa akangi motema te, en fait abima, akende osala ya ye mpe carrière. Donc voilà, mpona nga départ, bon, namona ngo eza nango normal. Mais yango babi ozolamisa, c'est comme si yango nde motu ekitisi, esali vraiment baisse makasi na Villa Nova. Komona babebe butu balongwe, bamaterasi, bayamado Fabricage, yamado seda, ekitisi Villa Nova. Oyo pas eta ondimi ya mpamba, ozoka Fabrice Mbongo, ozoka moto. Babi na file bango mpe balongwe na Villa Nova. Donc c'est comme si Villa Nova toyebaki mpenza na lelo, deux choses différentes, hein. Neti tozwa makambo tosangisaka te. Yo oza chroniqueur ya foi titi. Voilà. Oza bien instruit, oza bien éduqué. Ti tosala émission mpo oyebi ke nga moko nayebi ke nasala émission ana bagage. Voilà. Tosangisaka te nde bato mosusu basangisaka makambo. Départ ya bato nde oloba te ke kuna bakiti, non, même pas. Bisika bango bake, baosala musique wana, bango bato bayoka banzembo na bango, bayebi ke bauti kote moko boye. Eza fierté, eza fierté na biso. Voilà. Tokita ndenge bango baosala biso mpe kaka mosala oyo tozosala bango ensemble. Esika baosala nde bato baotala, bayebi ke baza bamusicien ya Villa Nova, bauti mpa Maestro Fabro. Mpo na ngai ndezi, mpo na ngai, mpo na ngai, nayebi ke kutu so nzembo nango esali succès, neti collègue na nga Bina File oyo akomi lelo président ya groupe, napesi ye te. Donc barumba bien, nzembo na ezobeta quand même, omona nzembo ezobeta wana, aza mpena wana, aza villageois conscient. Voilà. Auti village, asali musique na ye, amoni ke ezobeta. Villageois conscient. Conscient. Siko baoyo balongwe nde bavillageois inconscient. Nga nalobi nkombo ya moto te awa. Nga nalobi kaka ke villageois conscient lokola Bina File akobeta musique na ye, ezosepesa bafan, ezosala bien. Mabe eza wapi? En tout cas, c'est de trop. Wana Trop d'abord. Trop d'abord. Mais tobetalo masolo nanu ya Kenye na Mbonda. Olobi eloko moko avant tozonga nanu makambo ya Maestro Fabregas, badépart wana epesinga vraiment, ebimisinga question mbala moko na motu. Donc sous question kaka par rapport à maloba na yo, lelo bokomi fier mpona Bina File, lokwa Bina File azoleka na baémission, azondima père na ye bisika uta Fabregas, maestro asili te, alongo bien, sans problème, sans polémique, tandis que bamisusu wana lokola balongwe bango moko, et puis bazoloba bapasi oyo bamona na Villa Nova, nde bango wana nde sikoyo nde bolakisa bango baminduki. Biso déjà makambo oyo ya kolakisa bato minduki, bango tu baza bango tu baza bafrère, tozalaki ensemble, baza na baosala baboulot na bango bisika baza, babonne chance na bango. Ndeti ngai, ndeti ngai boye, nayebi ke na te eza ata na social po ya na problème, aza na même problème. Donc biso toziteli bango bafrère, basalaka bayeba oyo nini baosala. Mpona nga nayebi te, naza te mpona moloba boye motoki nani asalaki boye, non, même pas. Nga, mpona nga, nayebi ke esika baza. Basalaka baboulot bien, eza mpona fierté na biso village. Biso kaka vrai villageois, bango baa villageois wa mai, bango bazwi likanisi ya kokende liboso. Biso toza toyebi so babeti sasika yo bateka ye ozozela po namema te talika boye, continuer chemin. Musique eza nzambe molai en fait. Donc bango bazalaki na bazali na biso ensemble, basapela boye na bango, bafier, babonne chance na bango na bamasa tout oyo basali baforce na bango, bazwi village. Voilà, mais comment bovivre na kati ya orchestre neti ekende na Mbonda? Yo oza mingi kote ya Mbonda. Tomonaka plus bato bazwaka mingi ezalaka bamusicien bayembaka. Bino bato ya nsima, vraiment c'est comme si bozalaka vraiment, naloba, mingi wana te bakozwa ndenge bamusicien bakomisa koleka. Yembi abwaki moto, azwi mwa epakos. Bino sikoyo bambonda na mbonda na badanseuse, c'est comme si bino bosufraka mingi na souffrance wana oyo elekaka na kati ya baorchestre. Merci, Maestro Fabio. Deuxième dame. Nakoloba nini? So na media naza koyeba biso tozonangi polémique te. Apelemi papa Lopanga. Oh. On t'appelle papa Lopanga? Comment? Bater wana biso kala nakala déjà wana kuna okotango te otie sikoyo apelemi na barrière. Wana bapreuve te. Oyo émission vérité poyeba papa tonga mpe na koloba appelez-moi mama Loba, appelez-moi Betty Masebu, la journaliste véhiculée. Nakoloba nanga mpe lepote koyeba ezala tomona ngo monde entier ebima. Na ndako bo toza mpona bapreuve ti natiombo na awa, nayebi te na nsima caméra nationga na siko mpona bapreuve tout eza ke ebimaki ti ntango benga kotika piti oyebika eza nango te ke oyebi nango bien. Te, nga nayebi makambo yango bien ndenge ezalaka. Oyo ya motu nanga lelo te ya pamba, mais mingi ezalaka kopoza na orchestre. Kende na Mbonda, apele mwa papa Lopango. Lobi lobi elongo na orchestre okomi kende na Mbonda ye malade, kende na Mbonda souffre, kende na Mbonda Fabregas. Toyoka Ali Mbonda mpe azalaka bongo lokola ye Mbonda na maison mère. Toyoka Ali Mbonda gravement malade, ekomi osenga wera aide. Mais okenda mapoto, oya obeta na orchestre monene, obimisana otanga na mutuka loba mapango. C'est toujours comme ça, baartiste bozala. Wana baza ba grand frère na biso, wana baza ba grand frère, basali biso banzela oyo toyina moto eka bango bamongi eza na batie nanga mingi na doyen wana mpe idole nanga na ye. Ata biso towana na makoki te ya financement, ata bonne raison nango oyo babi eza esi ezaka mingi kosika wana vie babi basala carrière solo na bango po biso lelo mpe tozala oyo tozala kenini. Je comprends. Donc ata makambo te na nsima wana baza na vie. Napesi mbote bisika aza, bonne guérison na ye. Navi nanga Zolungo, napesi mpe mbote bisika aza, Jafo le père na oncle oyo aformanga lelo naza Kenya, wana napesi mpe bambote bisika aza. Donc wana baza na vie, bavi basali biso nzela yango, biso nde tolanda. Donc tokosangisaka makambo te, eza malamu te. Voilà, en tout cas bonne guérison na Ali Mbonda, hein. Donc bisika aza, vraiment Nzambe atia loboko et puis azwa vraiment guérison. Mais nga naoloba na sens que oza pa maestro Fabregas, ah, donc tozosouhaiter yango te, mais ekoko arrive ke lobi lobi mpe Kenya na Mbondo komi o te orchestre wana ntango ezalaki ndako ozala na kati ezalaka mabe te ntango okomi. Bibi na comprendre te. Ezalaka ndenge nini na kati ya bina nova neti face mpe ekende na Mbonda? Donc wana mpenza vie na yo na kati ya vie na nova. Ndenge tovivaka kuna. Oui. Ozalaki na salaire, okobela mpe boye hôpital moko. So na makambo salaire, eloko orchestre moko salaire wana bamama nanga salaire nanga ya jour au jour. Donc maestro Fabo akozala te. Te wana matolo wana esaletolo te. Ah bon? Mwana moko biso ke na salaire na nyonso wana, mwana moko biso mpo na nga kutu makambo déjà oyo naozwa eleki basalaire te. Lelo atotia moto ebelaka naza baye ya te, omona kaka tosala biso émission na wana moko lokwanga nini. Donc oyo nyonso so kosala mpona nga eleki salaire. So naza oyo naza lelo, opesanga mosusu déjà mpo nazali. Donc mpo na nga eleki salaire oyo oyo sikoyo. Donc salaire nango eza nga moko. Mais soki obeli, basoin moko akomi na kati ya maestro Fabregas ya orchestre, wana kutu, wana kutu eza kutu kolobola te, wana kutu eza kolobola te. Tozwaka mpe babei na bafamille, bacotisation eyaka ya moto mosu yango olobango na cameroun te. Eza nango makambo mosusu, moto apesi yo na droite, gauche eyeba te. Donc voilà, donc salaire eza nango eloko te. Donc salaire ezaka mosala na oyo ozosala, yango salaire yango. En tout cas, je pense Serge Luminde na Suisse va comprendre, hein, la joie de Pichou dans la carte France, l'hymne national, John Lupila l'exceptionnel, main exit na kati États-Unis. En tout cas, de gros bisous aussi à John, à champion Kaimbe na Kenya, Blaise Kava na kati ya Kenya, Tommy Tommy na kati ya London. Ah donc balobi bakangi London, Tommy na kati ya London wana, donc balobi bango te yo nde. Voilà, soit bango banzaka, soit bango donc baza kolala, donc balala kaka pongi dodo to bilobaka ba bon dodo, bon sommeil. Donc balala kaka, balala. Donc voilà, biso tosala kaka mosala ndenge kaka bolingaka. Voilà, keni na mbonda. Déjà mona baza kochache boye déjà. Oyo nyonso kaka bachakabeka. Kotuna kutuna salaire, salaire wana kutu déjà baniveau ya salaire, salaire déjà mona déjà to biso salaire, parce que c'est déjà omoni kibaba, c'est comme un. Voilà, vous la comprenez sur la news de l'émission, hein. Nulle part ailleurs. News de King, toujours avec moi, Betty, c'est sur Libanga TV. Émission le Mola Bino, stress. News. Otiki motala mwa distance, soki otiki yango makolo, bato tozali na bango, peut-être bato bamusicien, mais otiki ka yaka ka kosani pesi mpona mpe lokuta nga nayebi déjà vrai. C'est ça. Oyebi déjà vrai. C'est ça. Donc bango bayeba ye, bango bayebi te, koinforme bango bayeba. Voilà. Eza véhicule oyo oyebi te, okomona abeti nsima, abeti matuna ndenge vraiment ndenge secteur en tout cas komona nyonso internet otambola bondeni, peut-être ndenge nsima boye mbongo okobeta okoboyebi na sans le savoir. Vraiment. Quand on connaît, quand on ne connaît pas, on apprend. Ah, ah oui, ah oui. Voilà. Ah, en tout cas, merci Kenya Nambonda. Mais Kenya Nambonda, eza eloko moko bafemme bazolinga bayeba nanu. Barando oyo ezalaka na kati ya baorchestre, maestro Fabregas oyebaka na rando makasi na Deplick na Robine Molimo, ezalaki omona otie otie opesi mwa mbwa na ye mpe ya moko kolia eza motuwa moye nango babolia, mais komi suna masta na ye moko pire Deplick mpo moko bazala ensemble na maison mère. Je sais pas eza na nini oyo ekomisaka bino baleader na bino, ainsi que bino mpe baoyo boza na kati ya orchestre, oti bokóma na baniveau barando na ndenge wana. Bon, nini question otuni bango natuni yango, bango répondre na question. Donc maestro Fabio déjà de nature, ndenge biso toza toyambaka ye, donc mikolo toona nyonso tozoloba attitude nyonso ndenge makolo soigne relation problème. Soigné na ye déjà relation. Nalingi attitude nini nga nayebi ke président na nga a nimpi, non problème tonga nayebi. Voilà, kele na mbongo alobi, donc Fabregas aza na no problème, hein, donc aza na mupe. Voilà, mais mpe tomonaka babiloko mosusu elekaka na bainternet entre bachroniqueuse, bachroniqueur contre baleader. Eza baleader bango nde bapesaka accès na bajournaliste to bachroniqueur. Eza kolekama wana o bachroniqueur moko bazopopola maestro Fabregas, azopopola bino baartiste. Eza mongaka éducation tokolaka bapali nde moto outaka ndako na ye na langage ya éducation. Mosusu okamba te, soki mona ezosala bongo, okamba te. Kamba soki eza ndenge éducation soki azwi, soki akomi bongo, vraiment ndeti ndeti bongo moto ezala moto mal, moto aza mal éduqué. Lokambo lisusu ezosala kuluna, oza ndeti moto apréféré asala bakizangi, eza mission na ye ya moto ala ndeti moto mosusu aza na azwi éducation mpa na bango, akomama tini bana bana yebi na oyo bana yebi ya mwana. Maestro na akanisi ata chroniqueuse moko te to chroniqueur moko te ya internet. Mais naomona bandeko nde mosusu na Ferre Gola otokaisa olandi Fally Ipupa ozokanisa pasi ezalaki. Wana bango tokomélange makambo. Adoso bango basali eza nango normal, maestro okosala yango te. Nga naza wana te mpona makambo oyo. Album na biso déjà, il faut bayoka banzembo, basavoure banzembo eza wana, bapesa biso temps, bapesa chance oyoka banzembo, bazapesi te. Biso toza wana mpona kosala musique. Wana eza makambo mosusu oyo makambo te na makambo mosusu. Musique wana eza barelation na bango en dehors. Ti tosala émission, eza mpona makambo ya musique, eza mpona makambo soki nga bakanisa. Non, awa eza ke nga naloba makambo album mosusu ti obima, bazwa temps na koyoka yango, bayoka banzembo bango na kati, donc ozala déçu te. Donc voilà. Voilà, tolobela mpe, donc parler un peu de l'album Cible, hein, donc l'album du maître, hein, donc l'album qui laisse déjà tu détruis. Mais oyebi que so otali bien commune na mona wana, eza analyste osala, oza moto Fabregas nayebi, mais na okimi question mpona bandeko mosusu. Bobimisa ya Mado, bobimisa Tengama, Zigida, boyebi lisusu Sigle. Calcule na yo moko, sala na analyse, ofandi na mingi sikoyo, oza neti fan, waza na nsima kamera, sikoyo otala na 4 wana oyo bobeta, oyo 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 eleka, oyo oyo eleka te, oyo ezala mwasi oyo emema biso likolo, oyo baFerre Gola eza bongo. Ndeti na bino tout, nayebi tout, nayebi te oyo bamission ya bafan na ye nyonso kare. Ata moko eleka moninga eza. Biso biso kare ozala eza bon. En fait, totambolaka mpo toyokaka bafan na banzela, toza na oza na mingi ozwa makambo. Mais okota bafete, oyokaka. Roulage eleka ya Mado, ya Mado eleka roulage, Zigide eleka Tengama, ele nyonso ya bana nyonso wana eza ya bana na biso moko. Ata moko. Banzembo ya biso moko. Ezala ya bino. Donc eleka oyo nzembo wana, eleka nzembo wana ekosoka nani bateke tolobaki nzembo wana abetaka mingi koleka oyo wana. Moto mosusu oya oyo wana oyo wana ngo tolobaki wana eleki wana nyonso wana, mobali yanga ya biso biso. Mais na balingani omoni mikolo na terrain, oza apprécie nani? Non, bino fileti. Ebabi trop de makelele, otuka mpe kosala mpe baba bakokotela oyo abi na filme moko alobi na émission na ya ndimi, abeti nzembo ya liboso eza mabe, mais bafani balingi yango kaka bongo. Tole makelele toza mpe kuna filme na émission ate okuni bakokuna wana. Ngai nga nayebi te, ngai obligé makambo oyo bafani balobaka beti nga nango, naza mpe motu mpe lokola bango, naa mpe na bajugement na nga nango mpe mpona nga. Nayebi ke mwana mai babonne chance na ye, azosala, azosala boulot na ye. Ebetelo oyo abetamo eza ebetelo oyo ebetamaka na biloko ya Fabregas, abetaka na Okima okima nde émission elobaka vérité, eza émission polele polele, atozokima tozobiso kaka. Baoloba nini? Faut pas tomélangeaka makambo. Bina filaka villageois, akosala musique ya bien te. Musique eza na nzembo wana, bayokango te, bayoka nde bayoka te. Kana mabe na mwana, bato baoloba, bayoka ngo mpe kaka bongo, babengaka baso batiango atelemi makili nango. Kasi bon, oyo makili, kasi bon, après sikoyo makili nango te, kasi bobina te, bobina nde makelele esa mabe. Non, biso bacongolais tolingaka kojuger makambo mosusu na basens ebele. Ye auti koquitter groupe, aye sika na makambo mosusu, bojuger mbala moko. Pourquoi? Opesa ye temps. Ndikuta ye kaka pa mbala moko pa nzembo na ye beta partout bongo. Bino bato yango oyebana makelele bango boya kopesa biso nini? Boko ozaka mpena makelele balingi kaka bongo kasi. Mobeta epesa succès, bato babina. Congolais bana mitema mabe. Te, yango babini nde na bina no bakisi mpe kena mbongo aujourd'hui po obina file toyokaki otanga makolo so yo oza na basapato, yo kisi ozala. Naotambola kuna diclofenac na saki wana mwasi ndenge place na kisi na saki. Yo kisi Voilà, tondimi yango kaka. That's it for today. En tout cas, merci, nous sommes arrivés à la fin. Nde tolobaka, that's all for today. Et merci beaucoup, totikela vraiment ye moko Kenye na Mbonda abwaka bato na ye. Menga maloba no kaka. Donc bafans tu bolingaka Betty Masengo, s'abonner na Libanga TV. Donc Kenye na Mbonda, programme eza ndeni orchestre? C'est comme si opesi bango bakermesse te, bakermesse okobetama na Kini awa. Tobeti biso, tobetaki na festival ya Coca-Cola, tobetaki na naso lepade chef de mikabolo na moto. Dimanche mpe elandaki, Fally, président Fally Ipupa abetaki na vomi na monene. Donc tobetaki bien, ezalaki bien la part wana. Et puis tout ça, tout ça, omoni, tozalaki trop concentré na album. Tellement album afoza na moment na dimension, tozalaki trop donc. Po baconcert na libanda, oui, bobeti bakermesse awa na Kine, c'est bien bon, mais baconcert mpe ya libanda ni tomona baorchestre mosusu abeti, babekebeta na mboka bo, bakebeta na mboka bo. Non, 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 bato ozalaki na album, bazalaki na album na ye, asisa bon album, banda travail na États-Unis, travail na bapays ebele. En fait, azalaki mpenza mwa trop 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 na bamilio. Avant asisa boulot yango, anda asisa boulot, basikoyo na bientôt oyo tozala déjà na Côte d'Ivoire, le premier 2 3, tozala wana déjà, wana to ya Côte d'Ivoire ezala biso. Donc après tokuti ndenge na kokoma biso na ndenge tozongaki. Bango bango bakei, bazaka bafrère, bazaka bandeko. Biso mpe tozalaki déjà, tokokende lisusu, tokokende lisusu, tozala wana bana Abidjan, bazala biso bayoka bangumba, oyo bangumba bangumba nasofaka asali asali bafana oyo badécider. Bavoyage eza nango, bavoyage eza nango, eza. Bambote. Bambote nanga na maître Rossi, maître Rossi Kosi, ye wananga otika na ngai ti. Donc oka mingi nalembaka te, akoti nde abimi na change, ye tochangeaka te, yozala nanga tout le temps. Donc maître, le maître de monde tout le temps, apesi nga na mbote esika olandanga, maître Rossi Kosi, ye nabengaka ya moli ya bilanga. Donc Et puis aza maître moko ya pambapamba te. Et puis babangométis mwana na toujours ngambo ya sofa. Maître aussi maître aussi Kosi Malemba, donc kanyi masolo na wenge bakanga ye mwana. En tout cas, napesi bango na ye. Donc napesi so mbote na kolo espace oyo, Germain Héritier, napesi bango esika azali. Donc et puis mbote na moko défense, merci beaucoup vraiment na ndenge système. Et puis napesani te, napesi na mbote na villageois nyonso, ba villageois po mikolo oyo tozalaki na mwa repos, tozalaki na congé po toyoka mpe napesi bambote ya maître F, maître Patan, napesi mbote ya Thierry Alini, mama Jésus, mama séjour na Belgique, mama Jessie Ibrahim, apesi so bambote na nga na Yvette, apesi so bambote. Numéro contact na nga, numéro contact na nga eza +243 89 79 49 931, +243 89 79 49 931. Bana mpe balinga baya na mpe balinga te na municipe esanga moto wana ya fami na kotika mpe akundaka na bango baya mpe angamba baya mpe adama. C'est comme si que créativité comme aussi là tout le monde. Ah, yokaka ya mamo oyo makambo. Créé wana oloba nani mpenza mutu? Ya malo nsima lokolo à partir de délai maboko. Surtout oyo tour oyo na leloko tour oyo te, loba na tour oyo nani. Ah, merci, merci. Motu ozosala. Voilà. Motu osala, maître Resi Kosi, nalobi motu bana eza na maboko na soki na bakari basola. Merci beaucoup. Hein. Donc, c'était la Kenyenne Mbona. Eh, donc, moto abinisa mpo continuer kobinisa bi asila te, aza kaka mayeso mpo asila te, bina no kosila te, eza kaka opesaka bale meilleur babileli. Donc okosila te, abi kozela calme, donc ozala calme tour na seselezoya. Famille, famille vi nango na mobimba, esi bango bon congé na bango. Donc bacongé malamu. Donc merci beaucoup, hein. Donc la Chouama de Pichuna, bisous à vous, bisous à la sœur Julie Mindele, babi fondation Petit Masenza wana olingo soutenir obengi. Mbola. Merci. Kenya wana déjà bazwa temps na bango bayoka bon, bayoka barumba. Merci en tout cas, bazwa temps bayoka album, boyoka barumba, bozwa mpe temps kos'abonner na Libanga TV avec moi Betty Masengu. En tout cas, bokozwa vraiment banews ya bien. Donc merci beaucoup, hein. Merci aussi à maman chez maman Kati Baptiste, maman Jeannette Baptiste, maman Lek na maman naozela kaka nde tosololaki bamatériel professionnel wana osala bien, mosala ekende vraiment liboso na kati ya Canada. Je pense aussi à l'ingénieur Darou Mubama, le papa de Joyce David. Salutations aussi et merci à celle qu'on appelle Alérie Lokapinga. Donc bobisana eko il y a toujours la formation avec Betty Masengu coach. Donc babi ibenge coach kaka, to coach kaka, to continue koformer po bayebaka maître ou maîtresse na baélève na ye. Donc Betty Masengu obimisa kaka baélève, donc omona force sikoyo ya Betty Masengu po yo obimisa nani wana moto obimisa te. Ntanga ata journaliste oyo obimisa so nga nanga bango tala ebele na banda kobimisa ti lelo, nazocontinue kaka. Ata nalobi na obimisa su te, mais esenga kaka nabimisa kaka, ekende kaka na compte ya euh, na cadre kaka ya kolakisa bato métier quoi, na fondation Betty Masengu. Voilà, merci beaucoup déjà à vous tous. That's all for today, see you next time. Des gros bisous à vous tous et portez-vous bien. Merci de s'abonner massivement sur Libanga TV. Vous ne serez jamais dessus. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Voilà.